Esali mpasi, esali mpasi mingi vraiment, parce que toza na bafamille, toza na bafamille. Tozobosana ke toza babantu, toza babantu, faut tozala mpe na balimite. Bien que tozomona mindele bazokende au-delà, kutu eza na yango eloko te, mais biso toza babantu. Kiodo, omoni nde twaka boye na théâtre, toyebaka ke oyo aza boye, oyo aza boye, mais komona Kiodo asolaka bien na moto nyonso to azalaka bien, komona video bongo, ata même tolobaki na bavideo yango, tosalaki baémission, mais ezosala mpasi. Ozomona ke moto lokola Kiodo, eloko ebimi wana, nayebi te soki aza ndenge nini, mais tant que toza bato, soki baerreur ezali, soki bafaute ezali, il faut tolobaka. Mpe ya bato oyo, ntango omoni Kiodo asali bongo, botikaka mingi mingi. Naloba nano, bandeko, boloba ke ah, mwasi wana asali mabe, asali Kiodo boye mpona nini? Totiaka mwasi te na minute oyo na bango mibale, tokondane moto te. Totala mabe place ya Kiodo, totala mabe kota mwasi. Okoma bosala basentiment na bino, etangaki bolingo na bino, ofutelango mpe billet, a okende yango ti na Dubai. Soki okende na Dubai mpo kosala film ya porno. Kota na Jordan Twaikwa TV. Kota, kota, s'abonner na yo ya ya. Kota, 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 kota na Jordan Twaikwa TV. Kota kosepela, kota na Jordan Twaikwa TV. Kota komona eh, bakaka ezali awa, ezali awa. Mbote, mbote na bandeko nyonso balandaka basango na biso, topanzaka na bandako na bino oyo esepelisaka bino. Mokolo na lelo tozosala bongo analyse oyo ezosala mpasi na mokili mobimba, ya ndeko na biso ya mobali Kiodo. Yango nazanga moko te, nasepelaki tovanda vraiment biso na biso, bato topresentaka baémission oyo bino bosepelaka na biso na bandako na biso, na bandako na bino, tomeka na kosolola pourquoi likambo yango ekomaki, mpo na nini, mpo na nini base préservaki te ke non, mabe wana eya kokóma, mpe nani oyo aza auteur ya kopublier publication ya ndeko na biso Kiodo. Na mopanzi na ngai naza bongo na mwana mobali oyo babengi na nkombo ya Kovo d'Or. Babi Kovo d'Or Sosa Mambo, ye nde mpenza alukaka makambo na kote na ye. Tokosolola, tomeka mwa moke kosala analyse nango, to tomeka kosolola suku, topesa bino éclaircissement nango. Na mopanzi na nga koto naza na oyo nga mo nabengaki Zida Show, babi Zidane. Donc naa na mama Zidane, tokomeka su kosolola, tokokende nango lisusu likolo, tomeka mwa moke kosala analyse: est ce que publication wana esali malamu to esali mabe? Na yango nakobombaka maloba mpo na nga moko te, napesi nao maloba epai ya mama ya biso Zidane. Merci na balandi nyonso ya biso ndenge balandaka biso. Soki boye komona biso lisusu, boyebi ke c'est que ya quelque chose qui ne va pas. Esimba, esimba te, bomonaka biso awa mpona kosolola na bino, ya koyeba bandeko ndenge nini ezokende na mboka. Lelo tolali, tolamuki, lobi tomoni bapublier ndeko na biso Kiodo. Esali mpasi, esali mpasi mingi vraiment, parce que toza na bafamille, toza na bafamille. Tozobosana ke toza babantu, toza babantu, faut tozala mpe na balimite. Bien que tozomona mindele bazokende au-delà, kutu eza na yango eloko te, mais biso toza babantu, culture na biso epermetaka te tokomaka na baniveau oyo tokoki kokóma. Nayebi te, ndeko Kovodor, soki nanu ozwa nanu parole. Ok, merci beaucoup, merci beaucoup. En tout cas, ngai esalaki nga mpasi komona video wana ekutela biso na tournage, komona ndeko na biso moko, mpo Kiodo, omoni nde twaka boye na théâtre, toyebaka ke oyo aza boye, oyo aza boye, mais komona Kiodo asolaka bien na moto nyonso to azalaka bien, komona video bongo, ata même tolobaki na bavideo yango, tosalaki baémission, mais ezosala mpasi. Ozomona ke moto lokola Kiodo, eloko ebimi wana, nayebi te soki aza ndenge nini, mais tant que toza bato, soki baerreur ezali, soki bafaute ezali, il faut tolobaka. Po omoni bafaute biso ezalaka ndenge nini tembe, nayebiki nazalaka pire na Kiodo, nakokoloba nde mabe te, badéfaut na ye te. Mais soki ata naza pire, Katale ya nde toza boye, so moni nga na mabe, elobelanga mba moko, nayebaki ya Katale alingaka te nasala. So mabe ya bato oyo, ntango omoni Kiodo asali bongo, botikaka mingi mingi. Naloba nano, bandeko, boloba ke ah, mwasi wana asali mabe, asali Kiodo boye mpona nini? Totiaka mwasi te na minute oyo na bango mibale, tokondane moto te. Totala mabe place ya Kiodo, totala mabe kota mwasi. Okoma bosala basentiment na bino, etangaki bolingo na bino, ofutelango mpe billet, a okende yango ti na Dubai. Soki okende na Dubai mpo kosala film ya porno, okende na Dubai mpo tomona, mpo eloko wana tu kotala video eza bango mibale bapreparaki eloko na bango. Est ce que bapubliaki yango par rapport à lobi, bapublie yango nde basalaki eloko na bango? Est ce que basalaka yango na idée ke lelo lobi ekoma à portée de tout le monde? Non, le problème eza nini, Katalia? Nakozala nga nasali eloko nanga mpona sentiment, par exemple yanga na mwasi na nga, esi yako azalaka na Poto, nga nazala na Kinshasa, un mona balotala ngo na telefone na nga. Mais tobosanaka ki telefone oyo eza na makambo ebele bato bayebaka te. Katali ya telefone eza na video, na video eza na telefone na nga, mais mundele mosusu mpe aza na video wana. Telefone. Telefone kaka moko oyo eza na makambo ebele oyo ekoki kobebiselo mpenza makambo ebele ya ebele. Pourtant bino bosali déjà bongo, bobombi, bobosanaki telefone ebebaka. So oza na besoin neti ya iPhone nanga 10 wana, ntango ebebi na oluka nabongisa ngo, réparateur yango na opesi mpo abongisa eloko wana, nayebi ta dame na ye te. Soki abongisi, napesi ye mot de passe nanga, mpo moto abongisa eloko, faut mpe ya mot de passe. Parce soki akoti, azwi mpe eloko, apublier, toyeba ndeni. Soki mpe ezalaki ke babungisi telefone, ou bien mwasi abungisi, mpe mobali abungisi, moto azwaki telefone. Mais koto ya kobungisa telefone, soki ezalaki babungisaki, soki au moins ke telefone na bango eza na mot de passe te. Soki telefone eza na mot de passe, en plus mpe nde nayokaki telefone wana eza ba iPhone, po iPhone omoma tokita mot de passe, soki olongoli yango, tant tokenda kolongola yango, babiloko nyonso ezalaka na kati elongwaka. Omona elongwaka, ou bien moyibi ayibaki bango nde akendaki nango epa ingénieur wana, ntango baosala nde bazwi bavideo eloko wana. Soki tomona yango nano flou. Nazolinga nayeba, nazonga eloko moko uti koloba awa ya moke. Ntango obandi oyo peni eloko moko boye ke mwasi nde asali yango, mwasi azwi ya problème. Toi, tu crois que ngai boye nde naza boye, ngai Eveline, nasali eloko ya bongo na copain na nga, tosali yango, tosisi, eza ya biso? No, eza na telefone ya oyo moto oyo biso tosepela, parce na kotala Maadebo azali consciente, azotala video, azotala video, azomona telefone na ye, azotala baosala bango basisi. Donc mwasi wana, Maadebo wana, ye moko asali, ye moko so andima na bomwasi na ye, mwasi, parce kovodo mwasi aza temps plein, mwasi aza temps plein, andima na bomwasi na ye vraiment, ye mosusu apublier so elongi na ye ndenge wana. Non, le problème eza nini, mama Zidane? Le problème eza nini? Omoi nde tovandaka boye, mitema na biso toyebaka te. Bale nga na kovanda boye, nabika ata mazina Madebo, Madebo, comprendre mpona minute oyo ekomisa Madebo, Madebo na bwaka. So na minute oyo mazidane tomata tokita, omoi nde tovandi boye, ezokatala yebi kovo alobaka, alobaka, alobaka na ye, mais kovo boye na bona ezo akosala eloko, mais so bayesi katala yebi mutu asalanga, ondima te. Mais conscience nayebi ke nasali yango. Nde totambolaka boye, eloko mingi na bino bana, bandeko na biso oyo ya bato ya théâtre, po en tout cas bolimbisanga, po soki mabe ezali, fallait tolobaka. Non, naka problème te, nalobi na sens nini? Non mama, so moni alobeli boye mpo nini? Nazwi ngambu mpo mosala onga nasalaka eza ya théâtre, nasalaka baémission internet, nayambaka mingi bato ya théâtre. Siko baza bandeko na ngai, nazalaka na bango heure nyonso te. Soki nalobi boye mpo na nini, mama? Eza na basi mosusu, biso tosalaka baémission, tosalaka batéâtre, omonaka ye mosusu, mobali mo abengi yo: "Ah, pesanga petit na kabela, petit wana nalia ye." Ko mobali aobengaki: "Kabelanga petit wana nalia ye." Remi, par exemple, pesanga katale ya biso na vivre na ye, mwasi namonaki malamu te. Ah, Remi, kabela katale mpona sepelaka na nzoto na ye, mpona bima na ye. Omona siko babiloko ya bongo, mama, il faut toyebaka yango. Yango biso topesaka conseil, topesaka conseil même na biso tout bandeko na biso bakebaka na nini. Omoni lelo oyo temaka, omoni ke kuna oza na kete ana mwa range, nga mpe luka nakóma bongo. Ntango oluka okóma bongo, basi yango oyo tosololaka na bango, toyebaka baétat d'âme na bango te. Motu ntango azokuta poto, toyebi eloko aosala te. Mpo kotala Madebo, balobi bien, Madebo aza fi ya cope. Wana balobi. Tokende balobi. Non, na sasi nini? Non, tozokende par rapport à analyse, nga na condamné ye te. S'il te plaît, tosala investigation, toza sur la bonne voie. Soki tokoti na balobi, torisque toperdre. Non, nazopesa par exemple par rapport ke ya histoire nde tookendele. Ntango déjà bato balobaki aza fi ya kwa, bato balobelaki Madebo aza ndumba, bato balobaki wata uta bwaka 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 ye. So bato ntango balobaloba babiloko wana na mitu na biso, toyebaki déjà ke ntango déjà moto babwaki ye, ah, seka aza boye, aza boye. Non, mpona bato babwaka bango, bato ya milie baza bato ya mobulu. Non, nalobi teke bato babwaka baya mobulu, nabi par rapport ke nde baeko ezobimela, ezobimela bongo. Siko biso nde tokoyeba ke eloko bato baoloba wana eza ya solo be ya lokuta. Mpo ndeko na biso, vérité na minute oyo eza epa ndeko na biso, mais ndeko na biso na moment oyo tomata tokita koloba te. Nga plus namona ye mabe ekatale ezali bozosala, nalobaki yango na début, boza bino mbale, boza enfermé quelque part, boza libre, boza na voltage, à quoi bon ya kozwa téléphone? Parce que téléphone azalaki troisième personne. Donc témoin ya liboso ezalaki téléphone wana. Ntango banga nde kotransmettre baimage ya téléphone wana, azalaki déjà troisième personne, azalaki déjà témoin. Omoni ke ye wana kaka mpe moto akei kotrahir bango, akei kotrahir bango na canal ya nani sikoyo par là. Ezoyebana te nani oyo apublier. Motema mabe, bandeko, ekoti makasi na communauté congolaise, tolingana te. Nga na ngai naloba eloko moko, Kataleya. So totali pandémie oyo euti koleka na monde entier. Oyo kote kutu bato baza mayele, bato mpenza bafunza bafungola motu, baréussir mpenza te, mais beti bango, efrapper bango. Mais biso na Congo tozalaka mwa limité, eh? Mais Nzambe aépargne biso. Donc toluka tolona na bolingo. Mpe tososola. Tososola, eza to ya kososola vraiment na eloko ewuti koleka biso. Bacongolais, faut tososola. Nzambe ayebi Congo, Nzambe ayebi biso, mais tozobomana. Pourquoi eloko ya ndenge akioda asalaka, asalaka na n'importe quelle chaîne te, na RTGA lelo mosala na ye? Bon, mama Zidane, elo mpe omoni mingi ntango toloba mpe mosala mpe totalaka mpe tambolela bandeko na biso. Est-ce que- Kosala est-ce que bongo. atamboli mabe? Lelo eza nini? Atamboli mabe. Bon, Atambola na minute mabe. oyo- Kiodo non, en réalité, zela atambola nano. mabe. Na minute oyo katele ya kodéfendre, non. Te, non, Bon, soki olobi déjà, j'ai eu le bon, temps, j'ai eu beaucoup de eza na temps ban- kozala na Kiodo. eza na bandeko na biso ya théâtre bao baoconfirme ke Kiodo aprésenta biso fiancé na ye boye. Sikoyo oyo wana madeko aza fiancé Kiodo te. Donc yo oza na ye moko yo? Non. Non, mama, non, na sens nini Bon, tolobela? eloko nini azola? Non, tolobela na sens nini? Oui. Tolobela na sens ke ntango bino boloba ke Kiodo asalaka mabe te, pourtant déjà oza na fiancé na, oyebi ke fiancé ya bozalaka na ye, ntango déjà oke otriche, lelo omoni libanda ebeti beko ebimi. Siko na minute oyo totia nao ke Kiodo azalaka malamu kaka te, totia mpe Kiodo ke asali mabe, asali mabe na nini? Ntango oyebi koza deya na mwasi na yo oyo ke bato ebele mpo bakalebe nyonso tu baloba kuna bayebi mwasi ya Kiodo, fiancé ya Kiodo ayaka ti même na barépétition. So ntango olobi bongo, ntango ozosala eloko ya bongo, mama, oyebi ke mobali nyonso atrichaka na ye. Wana na Mais raison. Omoni mobali to atrichaka, mobali ntango azotriche, ntango oyebi kozala deya na mwasi na nga ndako na respectaka ye, mais oluka bavideo bongo te. Omona okoluka bavideo bongo te na bapoint bongo te. Eloko nini eza, eloko mosusu ezalaka epa na biso eza nini? Mutu nyonso azalaka na présent na ye, na passé na ye, et puis na futur na ye. Bon, eloko nini ezolasa? Parce que eza voyage ya liboso Kiodo akende te ke ya Dubai mpona ke kaka kozala na Kokutana fi na wana. fi wana. Donc Kiodo akenda déjà ba Dubai plusieurs fois. Bon, tozoyeba pe te est ce que image wana ezalaki ya première Dubai na ye to ezalaki ya deuxième. Donc eyeba te, to mpe ya troisième, to mpe ya quatrième, to mpe ya Ete eza makambo eleka kala, peut-être avant fiancé. eleka kala, parce que Un jour avant fiancé. ntango nyonso Kiodo azalaka na mwasi na ye. Donc ce qu'on peut dire, mais est ce que eza kaka ya temps oyo to mpe eza oyo ya lelo? Po soki oyo ya lelo, bon, wana tokokondane Kiodo, mais soki oyo eza ya kala, donc eza ke kaka na bango mibale nde bakoyebisa biso. Po la seule personne oyo akoyeba ke temps oyo nakendaki ezalaki première Dubai to ezalaki deuxième Dubai to mpe ezalaki deuxième Dubai, eza Kiodo ye moko na Madebo. Mais siko ndeti nga na omona eza ya kala. Non, eza ya kala Nazwi te. confirmation, eza ya kala. Eza ya kala te, eza ya Dubai oyo Kiodo auti kokende. Ya tour oyo? Oui. Eloni elakisi oyo? Eloko elakisi ke eza bandeko to mama, omoni balo mosusu, Ok. toza na bandeko na bango basalaka na epa Sinaka. Voyage bakende po eza na bandeko na bango keke, bandeko mosusu bayebi Madebo keke, bato mosusu balobi eh Madebo eh, bo bauti kokende voyage oyo, bauti kokende oyo bazalaki na Madebo. Po confirme, oui, naoke confirme ke eloko oyo omoni nde tovandaka boye. Soki tasali mabe, nga kovo nalekaka, nalobi na moto wana osali mabe. Po omoni nga abombaka na nga te, soki okoyina ndo nga. Ozala no mpe banki te? Naa mpe banki te, ifo naloba kaka eloko nga namoni ke Kiodo nde asali mabe. Eza ya kala te, totika kokosaka makambo, eza ya kala. Yango moi nasepeli na Herman ntango asali babêtises na ye, aleka nasengi pardon. Yango moi tozalaki même moral ke tolobela mpe malamu mpo na ye, mpo déjà ye moko alakisi exemple wana. Kiodo, non, Kiodo, c'est normal na comprendre ye, Kiodo akoleka te ndeti nga nalobaka yango. Baza venu moko na chapelet, Sam Chapelet, baza venu moko na via, bayebi ke Kiodo aza vraiment abattu, azolela ntongo midi mpo azaka ya. Non, ata kobenga na telefone, yango moni ya koki koleka te. Mais biso sikoyo bato tokopesa bacommuniqué nde tozolobaka, il faut tolobaka vérité, po aza motu akova na TV wabia place oyo mosusu kova alobaki, ata azalaka bilobaloba, mais esali mpe mbala nsima. Oui, balobaka bilobaloba sikoyo mpona bimisaka bavérité. Bilobaloba nanga sikoyo mpona bimisaka bavérité. Sikoyo ndenge aza boye, nga mpo na nga tomata tokita, Kiodo osali mabe. Nga mabe eza kaka pa Kiodo, il fallait pas otia vidéo, il fallait pas katala yango nde toza boye. Obiki na théâtre eza na bato ebele biso basalaka mobulu, mais so omoni ye boye, soki moto aza boye, omoi baloba noke Fani Katala ayelaka kaka après, po ayebi ke ndanga akendaka otia na ye kutu abomaka nanu mwinda, azwi nano nini atie boye, ayebi ndenge nini azokendele makambo na ye. Siko Kiodo otiki mwinda ezosala koto kuna mosala na yo, mpe balobi bato mosusu balobi mosala eza mabe, bamisusu bazokumisa mosala eza malamu, bamisusu bazoba yango mabe. Ozalaki lobi na tournage, ozalaki na bacomédien, na alobi eza mabe, na alobi eza malamu. Non, biso bacomédien, non, biso bacomédien tokobimisa. Kobimisa te. Biso tokoencourage, non, biso tozali na baya Gabi, en tout cas na Gabriel, o Gabriel Bolembo, Tumba Tumba. En tout cas ntango Tumba Tumba otabikaka te, mosala mpena ya mwana eza bien. Donc ndeko na biso Kiodo aza na mosala ya bien, mais eza na bato mosusu mpe tozosoba bamessage, bato mosusu apoto baobenga yango: "Ah, bino mpena bacomédien yango, sikoyo mosala mabe boakoka ata te." Elongo problème oyo moninga azwi. Mais soki na panga nazwi ezonga na oloba na vérité claire et nette, la fille afuti parce que asali eloko te, mobali kutu abungi ata. Voilà, c'est ça. Biso congolais toza na biso. Donc voilà, Katale aye koconclure. Kovozo alobi Katale aye koconclure. Bocomprendre nde toke étape, bocomprendre nde toke na dimension. Tozoloba na biso mabe te, tozosolola. Omoni Kiodo, ndenge oza wana, nayebi ke na minute oza na mpasi, mais na minute osepela, bamarché epe ezokota. Azwi bamarché. Oh, marché ekota. Yo soki bapublier o bamarché ekota. Yo bapublier na bango, yo kozwa marché, bakomozela na bongo. Nazokosa te. Omoni ndeko na Papi Mboma, ndenge na Papi Mboma ata oza na kanda na nga, nayebi ke tokosola, oza vie na nga kati ye mpe bamarché yaki ebele, mais nakoso te. Mosu apublier, omoni. Azwilaki ngo trophée. Omoni, tunanga nini? Azwilaki ngo trophée. Oh, mais so mosala eza malamu, bazomona te. Mosala mbeto so eza bien, il faut bapesa yo trophée. Mosala mbeto epesi trophée wana, epesi nani? Mwasi ya mwasi kutu, so mosala mbeto ozala, mobali aosala bien te, okoki kotricher. So mobali aza na bien, okumisa ye, ozala na ye, omonaki so aza na fille moko boye makambo. Mais tant tozoloba Kiodo, félicitation, mpo nayebi ke ezofungola elo baporte ebele ya bacope so badubai wana, mbala ebele mpo bafille ekoma na kaka bongo. Ano Kiodo, omoni ye, kasi ya tokutana na Dubai, ntango bakutana na Dubai sukuna, mais tu oza nde mayele, tu mpena zala mayele te. Eza conseil na opesa ndeko nanga mpo aza mobali. Non. Wana eza conseil te, wana eza ozotinda ye. Naotinda ye te, po ntango asalaki yango, natindaki ye te. Te, parce que olio conseiller ke no, soki osalaki bongo mbala nsima osala te, tika, fo ozala mayele, yo ozotinde. Nalobi boye, Herman kutu ya Herman Kasongo, ntango toteyaki Herman esika makambo wana, mais Herman so naosola ni Herman so tape video na Herman na boîte na mwasi Herman boye, nabi papa, siko ti otu toteyaki, ochange na oyo ofunda so Herman. Naye ofunda ye te, même na émission, non, même émission na nga nalobelaka Herman. Bayebi nga, omoni nga namona théâtre na bango bien, yango mona même ada oyo bato boye te. Siko bien nanga mpo ani nalobelaka bandeko nanga boye, nalobelaka bango teke na nsima nakende kotonga bango. Siko mokolo ekweya. Siko mokolo ekokweyela nga, ekweya te mpo nazalaka na baje wana te. Wana yo lobi. Non. Toi, tu crois que Kiodo asalaki yango po Non, asalaki yango komela ebongo. Te. Zela nano, Kataleya, toyoka nano Kataleya. Ntango deja ozosala eloko, deja nazwi caméra na ngai yango oyo, nde telefone na ngai eza boye, natie boye nde tosala émission boye, po émission toza besoin bato batala yango ti yango, totie bacaméra ti tobeta masolo. Non, basouvenir ya eloko te. Omoni eloko oyo, soki tozalaka mayele, tozwaka conseil ya bandeko na biso ebele na makambo ka ya telefone oyo ekomeli bango, po tous les vidéos to ebimaka, ebimaka na telefone. Jamais nakomonaki na hotel moko, mpo na hotel nde tozalaka na hotel, so batie caméra, batie caméra mpo esurveiller so motu moko akosala mabe, so motu moko boye, batie te mpo basurveiller sentiment na bino. Mais baomona yango kaka. Non, ata bango baomona yango, mais jamais baopublier yango. Omona po bino na hotel, ata kuna omoni na yo, c'est normal, baza mosamba, bakota mpo basala makambo wana. Mais soki ekomi na point ke tofilmer boye, seke tolingi bato bayeba yango, tolingi bato bamona yango. Tozomona bandeko mosusu, tozomona mwana mwasi aza ye moko, moto atindi ye te, moto akangi ye basinga te, ye moko apose telefone na ye wana, azosala mamba ndenge wana. Un conseil, bandeko. Nesi conseil ya bongo na kolobaki motu fo asala bongo, fata ndumba po biso akoza mwasi oyo te araisonnaka lokola babarcelone, nde baraisonnaka lokola baprincesse du trône, lokola bakatale ya boye. Osanti ke omoni katale alati loka mokuse, mais biso yo nasalela loka mokuse oyo osala baje moko, bomoni moto azongisi yo eya na film so alati mpe loka molai, mais ntango alati loka molai na yo, meke na baje oyo asopani mpe mbala moko. Parce que nde tozalaka boye, motu na motu azalaka na éducation na ye, motu na motu biso omonaki: "Ah, mais katale ndenge azwaka tono natiki boye." Ayebi asali bongo mpo na bino te, asali bongo biso eza look na ye, asali bongo biso mpo eza habillement na ye, asepelaka alata bongo. Omona so fille oyo azwi telefone na ye, ti baosala makambo wana, eza ya vie na ye. Mosusu mpo omona mpe eloko ngo kisali te. Omona mama Zidane, eza omoni nde twaka boye na Kinshasa, oyo motu na motu aza na ndenge na ye, eya na bato mosusu baosala bongo. Yo omonaka asali kaka bongo, biso aza na cope moko be, contrat moko be na site moko be, atekelaka bango bavideo wana. Apres akoki kosaki bafilmer nga boye te, azwelaki yango na mbongo na site wana. Vraiment, bandeko balandaka Kiodo, boluka moya kocontacter Kiodo, bazala numero ya Kiodo, bobenga ye. Aza vraiment abattu, eza eloko ekweli ye. Plus nga nazomona personnalité et puis mosala na ye, nde totravaillaka boye, oyo tosalaka yango nde mosala na biso. Mais quelque part azwa mpe déjà mosala na mosala oyo eapportela ye, mosala oyo eza ke na fin du mois salaire na ye aza Azwaka kutu koleka place azalaki. Akoma chef, hein? A chef place akoma kosala na kotala makambo ya boye oyo nyonso na numéro ya Kiodo. S'il vous plaît, bobenga ye, boconsole ye, bofortifie ye. Eza makambo eyaka, surtout biso mpenza Bacongolais. Eloko tokoki totika mingi eza motema mabe. Totika vraiment motema mabe, eza bien mingi te. Bomona kelekeleke boye kaka Kongo moto ya te. Pardon, yo ozoloba, yo zela nanu. Likambo ekomeli kaka conscience na nga moko, nayebi na Sale. Nazwi telefone ya Kovo d'Or. Ata nga naza réparateur, ata nga na mwasi ya réparateur, mwasi réparateur aye nango na ndako, nga namoni ata ndenge opesa exemple ya réparateur, nazwi mpasi opesa exemple ya réparateur, etali nga te. So naza motema mabe te, Nosala osala yango te. Mais na moment oyo eza réparateur te. S'il te plaît, ndenge olobi ke eza ye moko mwasi wana, il faut atika mpe motema mabe. Oyo olobi ke eza ye, Kote na ye nga na croire te ke eza ye. Kote na ye nabakisa. So eza ye, olobi olargue yango pourquoi? Bato oyo baobenga Kiodo, bobenge te, s'il vous plaît, vraiment bobenge te mpo bofinga ye, bobenge te ke mpo bolobele osali bongo mpona nini, ozosi bongo. Te, wana ezalaka nango kaka. Okobenga ye papa, Wana ezalaka. Zwa courage, zala makasi, eza makambo eyaka, ça va passer. Eza te koma te bongo Kiodo mpe osalaki bongo so mponi yoyebaki te bongo ozosunge te. Azalaki emporté. Ozosunge te, ozotuka ye lisusu. Ememaka motu Donc nyonso. Sentiment wana ememaki motu nyonso parce que ye azalaki sûr, azalaki emporté na bolingo. Ayebi ke ah, video tozosala ezaka ya ngai na mwasi na plus mpe baluba kaka, baluba kaka, baluba kaka. Mokolo ekomela yo. Mama Sila, nga aza Yo mpenza soki ya yo nga moko. Mongala 100 mpe nazalaka misu makasi, nayebaka ndenge nini baluba. Oyeba mpe mosala. Bomeka kaka kochange, ata bakumisaka bino po ese bavideo ezosalamaka kota bacomédien musicien ezali baluba, bao bayembelaka Nzambe baluba, toye na bato ya théâtre baluba kaka. Herman azalaki moluba, bato baosala makambo wana eza Eza baluba. problème normal. Herman ekasongo, tosololaka bien mazidani. Tika, tika baexemple ne bato ebele basala. Nazopesa baexemple bongo mpo nini? Na minute oyo baza bandeko na biso, baetape wana elekaki nde mpo na bango baluba. Siko baluba ezalaka nini epa na bino? Koyeba mosala o bien? Kozala na nzoto ya bien, nga mo napeseli yo. Kozala na nzoto ya bien. Mais bogardaka yango mpe. Te. Botika kobenga Atuni question. botikaka kobenga Bosalaka yango nalobi mpona nini? botika kobenga. Parce que olieke osunga baninga na conseil, Nakosunga na ndeni? otuka Ata bango. napesi conseil, conseil nanga nayebisi dia Kiodo, mbala nsima toke cope na Dubai bongo, kotikaka Boma. Telefone te, boma mwinda, bosala yango na mwinda, bomonana ta, bomonana ta bacouleur ya nzoto te. Ozolisa bandeko nyonso, faut pesa conseil na Mais naopesa en tout cas bandeko na biso bacomédien. Kaka bacomédien, obongo bamusicien, obongo bachroniqueur na bachroniqueur. Bamusicien bayokanaka te na internet, papa, nde bacomédien bayokana. Oyeba te, bacomédien bamela na ye bamusicien. Bongo bachroniqueur? Musicien nini oyokaka kofrappe Katalin na koyambo boye? Biso oleki bavi na yo, eleki bamusicien ebele ya bakombo toyokawa yango. Soki omoi nazongaka mpe bandeko na nga, bandeko na nga so natie bongo, baza bato ebele, baada Ilunga, bafashe Kalombo, en tout cas so mina balotanga bapiero, boza ebele. Boza ebele. Te, nazo te, naobe bato ya pibia te, nabi bandeko na nga, nasolaka na bango bien. Etaki message nazolance po toza bato. En tout cas yaya, eloko ekomeli Herman eteyaki, tolaki tokochange. En tout cas makambo ya boye lelo Nzambe amoni ke oui. Non, nga soki epesaka nga mpasi mpo ya nini? Oyo mama abotaka biso, e mama abotaka biso, basokolaka biso na baage moko boye, à partir déjà ya ba 8 ans, 9 ans, batiki. Mais eza mpasi en tout cas neti ngai eloko omoni Kiodo na butu. Belle famille mpe. Kiodo na butu tosolia na bavoice, naa na bavoice awa. Eloko nayebisaki kaka Kiodo, nde naza boye, mpasi na nga eza te na makambo osali, mpasi na nga eza ndeke ya biso famille, ndeko na yo mama avandi aotala sikoyo eloko oyo mwana na ye. En tout cas Katalia, naoloba teke mpona sentiment epesaka mpasi, epesaka mpasi komona moto akala ya ndeko na biso boye, epesaka mpasi. En tout cas lobi tozwa etan, tosololaki na ye mpe na butu, omona. En tout cas toza wana, eteya mpe omoni mama Zidiane. So nalobi boye mpo ya nini? Nalobi te ngoi bandeko na biso bacomédien, tolingaka bango mingi po baza bato oyo ntango tobengaka bango na babiloko na biso, bayaka kotourne, bazalaka l'aise. Au moins ke tomona bango ndenge bazalaka, tomona lelo biso babenga Kiodo, moya otourne eza te, aolinga nao moto wana ebatama nanu mpena boye. Omona esalaka mpe mpo nini ke ah, Kiodo aye mpe batourne na ye, ah, tobengi motu boye aye atourne yango. Omoni ke mingi toloba mpo ani mama na nga. So nalobaka na bango boye, nazwaka ntango vana na bango, nalobaka na bango. Ngai ata na batournage bomona, ah ye nzela nokende eza mabe. Mpo nini? Ba bandeko na biso yo tolingaka kutu bango. oyebi babengaka Omona. donc ya Yo oyebi kutu. olobaka no Yo polele toyebi polele. bela be napesi kandi bela kandi mbote. Bela Bela Kandi. tuna kasa moni nga kaka boye. Yo lisusu nini awa Remy oyo koloba nini awa? Mm. Nga se naye koloba te mais naye komisaka vérité. La vérité su nini awa? Eloko naloba bandeko na nga bo changer. Bomeka na kochanger. Mazia so nalobi boye. Motema mabe. Soki nalobi boye mpo ya nini? Omoni na théâtre oyo. Eno toyebaki na théâtre tolinga nini? Mazia moi Kataleya ndenge alingaka yo. Nde olingaka Kataleya. Eya na moto mosusu alingaka Mazia. Kolingana te wana ezala du ya nini? Eloko wana sikoyo yango oyo sikoyo mabe mpo ya nini? Marka te ngai navanda déjà place eh, baoloba mabe ya moto moko boye. Mpe en plus amuta théâtre. Mpe en plus mpe moto yango aloba mabe na ye so otali mpe bavandaka basekaka. Navandi mpena boye ngai place namona eke théâtre. Na yo moko ntango obi olobaka lobaka. Pourquoi Te fallait oloba Non, likamba, naloba moko déjà. ochange Non, non, na nga ye. déjà nalobela motu wana. Nalobela mpe nabenga ye pembeni. Na se soki ya deuxième fois na oleka na TV. Eh, naloba na ye mpena soki komi ya deuxième fois na oleka na TV. Soki so oyoki na TV. Mwa mwasi to mwa mobali? Ezalaki mwa mwasi. Ngai se soki oyoki na TV. Omona, te na otanga kombo te mpona bombi ye. Mpe tangaka Ate, asenga kombo. déjà bolimbisi. Tangaka Abana na te, kombo. so asali ya deuxième Bato tour na mabe oya. toluka bango tobimisa bango. Omona mama. Toluka bato mabe Eloko tobimisa tolobaka na bango. bandeko na biso, meme ata na bandeko na biso ya basi, bandeko na biso ya mibali, en tout cas toyeba kotambola, toyeba kotambola. Eloko oyo ekomeli ndeko na biso Kiodo, en tout cas ekomela lisusu motu moko te. Dernièrement tote kobondela awa, eh, tolobaki Nzambe tolobi kufa lisusu, tolingaki yango te. En tout cas esuka esuka esuka, tomoni mpe prière na biso Nzambe. Bien sûr toza na mabe tosalaka FCC, mais Nzambe wana ayoka. Tomoni lelo oyo mpe tokokende bien, makambo akufa eza nanu te, toza na esengo. Mpe ane oyo tobalisi, ane oyo bato bafete baanniversaire na bango, tozokutana esalaka bien. Remy, natuna Oh, likambo moko. oui. Na ndenge mabe te. Tchotcho eza toujours mboka na nga, natuni kaka. Remy, wana mwasi na poto? Naka na mwasi na Canada. Oza na mwasi na Canada. Lelo oyo mwasi nayebisi yo bokutana na Chine. Kaka ata Dubai yango, tiaka Dubai yango kaka. Ok te, ok te. Na okende. Bokomi kuna. Omoni sentiment wana ti. Moto abimisi parce que un mosusu yo mona mbongo na ndenge mabe te. Toke mpenza logique. Mwa mwasi ya bato azwi mpenza moko ate na bezokutana mobali na na Dubai parce que talaka ya kini kuna moyen ya kita biso eza tokutana na Dubai. Remy okende. Abimisi mbongo na billet atindeli oke boke. Ntango bozosala sentiment folie nyonso wana bosala. Peut-être ozala emporté. Contrôler Non, te. non. Kataleya, Remy, eloko toyebaka Remy. yango. Omoni eloko Kataleya, Eh. totikaka kokumisa ke oza na mwasi place boye, mwasi boye na boye. Remy, Eloko- okotanga kombo mwasi Non, boye. zela no, zela tozonga. Eloko Eloko alo- komba bese. Non, moi eloko toyebaka yango, eloko toyebaka yango mpo ya nini? Bandeko na biso ebele bavoyage lelo awa, babala biso na basi ya poto yango ekufa. Ata meme nga mona yebisaka mwasi na nga ezalaka signe na yo te. Non, Eh, non, na- non, non. non, Wana non, mama na okokela ndenge nini piste te? mosusu. Non, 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 na non, ndenge non, nini non. naolobela? Non, non, Na non, ndenge nini non. naolobela? Ekufa pourquoi Te, bazozala? non, nalobi nini na sens nini? Nalobi na sens nini? Po bandeko na biso bakenda par rapport okenda ya basi bande koya awa, papa nde banda kokutana na mboka mosusu, aye maloba mosusu, mais ntango akomi sur place ekomi eloko mosusu. Lelo mosusu wana mpe ntango akoki te akei mingi mingi mabe eyaka epai nani mobali aomoni e mwasi amemaki ye, mais ba oyo balekani yango kuna mama biso toyebi te. Oui, oui. Eya mpe nde mona yebisaki ngai omoni nde nayoka epa bato soki yo mpe yaka eza bongo tokaka Yango. soki eza bongo te eza malamu. Mpe eloko na Nzambe asala bien mpo ya nini? Banda tolingana no tobengana bapele video te ya mitakala. Tobengana biso naza na tournage abenga pele video ya ndenge asololaka na bacomédien Seka mosusu banga boye na Nzambe, boye. ouais. Omona eh non nafanda tala banaki Remy lelo mpe Nzambe nayoki mposa tosala ata na telefone alobelanga yango te. Moto azoya kuna idée te ke oyo aloba nangaki Remy nde naoya Est-ce que na ba prière pe déjà ba pekisaka yango? Yango wana ozomona mama, le problème eza nini? Le problème eza mpa bandeko na biso bacomédien ya mibali mabe mpo nani ntango mwasi atindeli yo 1000 dollars, omoni te eloko toyebaka te ke omoni eloko Herman Kasongo moto ayebisa ngai. Oh, olingi Herman, te Herman. nalingaka ye mpo eloko asalobelanga nga na vie esauva nga. Ok. Herman afai na milie moko boye baotala bémission nde tosala nde personne bina bakani ah, nga nde so nakei na kosala motu nga so nakei na kosala boye. Herman bavandi kumu loko ayebi te. Herman abenganga na telefone abi kovo ntango tokota émission bato moko balobi bolobi boye ozala mayele. Baza bato na nga mais nga na biso ozala mayele tala bacontact na bango yango Herman atindelanga mpe eleka deux jours bato wana bakomeli boye na boye na boye natali mpenza nga bia komoni ntango déjà moto asauve yo bongo seka azali ya moninga malamu. Po moto mosusu akotika yo simba na otushe wana. Et surtout na biloko Omona. bano baotiki Ah, osala touche. mais soki alobi bongo Herman ayebiki nalingaki mingi na moment ya makambo oyo ayebi bien bato bavandisaka na baplateau balobanga mabe Herman aza boye aza boye nayebisa bato naozongisaka bato soki oyambi nga émission mpona bazoba ya Herman naoleka te. Soki olobi nanga kende apesa Herman conseil na oleka. Yango wana Kiodo, omona mama. Kiodo ndenge aza wana. Kiodo ndenge aza wana en tout cas, eloko nga na olobaka na Kiodo, eloko pe na olobaka na bandeko na biso tout. Toboyi na biso te boza bato bolekaka na TV, basi ebele basepelaka na bino. Mais il faut boyeba système nini bozala nango. Boyeba ndenge nini mwasi nyonso tu te. Mwasi akoki kotindela yo 1000 dollars lelo, après 2 jours atindeli yo 2000 dollars, après 3 jours atindeli yo 4000 dollars. Mais elle azoya nango mpona ba ambition na intérêt, voilà, eza lokola nde mibali mpe Omona, eza lokola mibali akomi bayakaazombi bayaka. babiloko ya ba 2 euro, 3 euro, 4 euro. Ntango oya yango ba parfum, parfum mpe te, ba eau de toilette, ba eau de toilette. Ntango oya boye, asokeli mwa eau de toilette, premier tour. Ah, esali mwa valise mwa boye po na poto wana so babwaki biloko nde babwakaka, alokoti mwa valise wana, ayeli oyo ozwi chimie. Ebandi kokita. Aye. Donc apesi ye nanu 100. Ntango apesa to lobi na ntango oya 50, 50 ana 20, 20 ana 10, 10 ana omoni bambongo nyonso ekomi mama bolelo olamba te. Donc yo ozolambela, oyela, ntango oyela na yango ezokende. Eza calcul ya mbongo. Omoni na ya sa topesa bino. Ouais. Ya na vie moko na Paris, Christian na Paris abengaka: "Ah Rebi, natali émission moko boye bosala na Cardozo, eh, en tout cas pesa na lela ye fort, bosala ezaka na lala na obi question na mpona bolimbisa mpona terme, bosalaka na bima na petit wana, bosala ezaka na bima na ye, natika ye." Nagangelaki, naloba na bilanga mive so obengi nga mpona buzoba wana. En tout cas tozala be nde topesa na mbote biso. Otali film boye, bisanga Remi, merci beaucoup, otali émission boye, mais soki omi na point wana na olinga yango te. Ti lelo mpe na sika numéro napesa ye mpo na nini ke bon aye posoni ezalaki faible. F na 50 $ atindelanga, F na 100 $, ave problème eza te, apesa naopesa mpasi na ye. Mais comme abe Yango pesaka basakana na moto biso. soki okoboya opesa numéro na omoi neti Remi abeti lisolo mpo aboyi kopesa vie na numéro na ndenge abien compte tenu ya par rapport ya badure ya vie na ye wana. Mais biso oyo exemple boye, moto yango akoya obenga Kataleya, ntango abengaka ke nasenga kutu Remi numéro na boyi kopesa, mais sans pourtant ayebisanga ke nayebisi ye kutu Remi wende, Remi aboyi apesa bamongo na okangela. Mabe. Non, Katelia, tokenda eloko wana bien, parce que eloko wana eza eloko oyo Ezoboma. Ezoboma. Voilà. Eza mabe makasi de part et d'autre. Nga na bato misato basengi proche numéro ya Zidane. Zela na otindela, barappeler. Mwaka. Zela nabosalaki, zela na otindela, barappeler ti moto wana aluki numéro nde mosusu azwi, et puis azongeli ye, ayebisi ye image oyo balobaka na biso ozalaka boye eza solo. Wamona mabe comment bazosenga numéro ya Zidane, ozopesa te, mais po tomonaka Zidane etu adetaye boye place nyonso tomonaka. Yango nga sikoyo eza Tomoni ke nga eza na motema mabe toujours. Motema mabe eza Olobelaka makasi. motema mabe. Ndeti ngai yango nalobaka, eza na bavie na ngai ndeti papa San na Chine te. Tala boye, tala boye, nasengai motu boye numéro, moto yango aboyaki boye. Ngai c'est bon, pas de problème, nga azwa numéro motu omoi motu asenga numéro ya Zizo esusu tosono nde nayoki ke osenga numéro ya motu, natie main libre, nakoti mbala mo na message no. Soki obenga na appel normal, c'est connecté, komela nga na WhatsApp ke yo moto osenga, exemple, numéro ya Kovo mpe ntango na okota na baoyo bamonaki nanu nga apesa bango numéro, basenga numéro motu na pime bango, bakoma na bacommentaire. Donc à chaque fois je donne, je fais des, je donne de numéro, parce que moto azoluka Zizu ana besoin Zizu ye mo ayebi ndenge mosusu tata mwasi mosusu noko na ye mosusu mwana oyo ye abokola. Soki moto aluka Kovo, aza na besoin Kovo mosusu mwana classe na, parce que ebele biso, surtout bafille, tokomaka na idée ke soki aza mwa mobali, et surtout soki batali kaka code ya États-Unis, ya Canada, ya libanda katiaka vertige. Kaka mpona opesa. Donc yango nasepela na bamama Brigitte Nkongo na nga, ba Jacki Kilaba. Donc osenti mpenza ke non, mama, même so bofandi, bapesa conseil ke non, mutu befo okeba, mutu boye. Taka mama na nga lobi na nga bi mokolo na koyoka yo ou bien namoni ya yo, nga bi ah, nasa motema nalobi naza mpe parfaite te, na eza te, mais fan eza te. Donc moi tokomi na tokomi mpenza na suka. En plus esika mpe te. Non, déjà bato bamona motu ntango azoya pembeni ya Zizo, tali asekaka nde mingi, mais soki asiliki, voilà, mwa liloba na o conseil na Kiodo. Eza Kiodo, sois fort, eza makambo eyaka, c'est pas la fin du monde, hein? C'est pas la fin du monde. To procéder kaka ndenge toprocéder, esi ebimi le vin tiré, il faut le boire. Toza eloko kosala te, mais tout se soutenir. Eloko wana nazosenga kaka communauté congolaise, tout se soutenir, surtout bosoutenir biso spirituellement, surtout bosoutenir biso bato baoya na bato toza na bango awa, na bato baokende na bao toza na bango awa. Tozoyeba te, mokili ekomi mabe, makambo ekomi ebele. Donc na baeglise mpe bazoyebisa biso makambo ebele, donc ekomi kobanga. Oyebi te moto azo approche yo aza nani, aye kosala nini. Donc voilà, faut tobangaka, mais toza mpe parfait te. Yango wana lisungi na bino ekosunga biso. Là, clairement, je vois Josette Waikwa, namoni Molos Sos ya Bob Waikwa, napesi bango mbote ebele esika bazali. Papa Jean Waikwa, mama Wado Waikwa, napesi bino mbote ebele. Viviane Jasonama na Serge Jasonama, napesi bino vraiment bambote ebele. Mama Godeo Chichi, napesi yo bambote ebele. Ma copine privée personnelle, Tete Yondo, napesi yo mbote ebele esika ozali. Joel Akele, bambote vraiment ebele. Bomeka kosala biso baremarque biso nde bongo. Soki tolobi mabe, soki toki mabe, bolimbisa biso, mais il faut quand même, fallait toloba, fallait toloba mpo mabe ekoyi. Soki tozoloba te, tokoyeba kobongisa te. Donc voilà, oyo nga nakoki koloba yango wana. Merci beaucoup na Gilles Show. Naye bongo na ngambo okovo d'or, eza mpe d'or, hein? Mbuma. Merci beaucoup. Naboya nanga mpe nasuki tala koko obenga ye vie nanga na Paris. Napesi mbote soki ozali. Alobaki kaka mi tokende na rythme ya kovo. Napesi mpe na mbote. Nabosi te ya Wili Musheni, koda mboka. Balobi moto asololaka mpena na dola ya Wili Musheni, moto akabaka mpena atalaka te. Napesi yo mbote. Nabosani te Ken Mosengo, partenaire signe na États-Unis wana, un garçon moko boye soki Mercedes marque esika ebimi. Napesi yo mpe mbote. Nabosani te bon anniversaire na cameraman nanga. Moïse. Moïse. Ya ye lelo. Abotama lelo. En tout cas, bon anniversaire na yo. En tout cas, ya lelo mpena so tosili baémission na pokwa mpena, il faut tofongola mpena champagne. Oh. Tosepelisa. Mpena tofongola na kati ya fête ya Debora. Te, mwana kati ya fête ya Debora mpena po il faut tofongola yango mpena, tomela po mwana sentir ke azalaka mpena place moko ya bien. Conseil na nga na koopesa Kiodo, tolingi yo mingi mpe tolingaka yo. En tout cas, ndenge nasepelaka na biso bacomédien, totonganaka na biso, mais so moninga azwi likambo, tolakisaka. Sikoyo eloko esalanga bien yango wana, namona mpena bekovoda babeli, osanti ke Fani abengi moto boye, abengi te. Bolingo mpena nde yango oyo. Kiodo, en tout cas, toza wana na nsima na yo. Eza na motu moko to afongola porte aloba bozoba na nkombo na yo, motu moko to aya amanke etake. Biso tozali awa etake kovoda wana, aza na kodefendre yo na bandenge tout, na kodefendre yo na bandenge tout. Eza likambo yaka. En tout cas, zala yo, kotia souci te, kotia makanisi ebele ebele te. Memele oyo tokóma na likambo oyo esuki osali crise boye, jamais. Tomonoka nde tosololaka na bawhatsapp, korépondre. En tout cas, ezosala bien. Korépondre mpe nde bato esala bien. Ntango bato baobenga, baokomela yo mpe, ntango oyebi ke wana baza ya yo. Alobi no nde mabe. Mabe, korépondre te. Mais so omoni motu, en tout cas, répondre ke ozala à l'aise, zala na yo mpe na l'aise. Eza mopepe moko beyaka na une semaine, 2 semaines. Oyibi mpe te. Eza mpe te ke o mwasi ya moto o te boye na boye te. Eza, c'est normal, oza mobali wana, droit basentiment na yo. Mais conseil nga na opesi kaka ki yaya, boyaka telefone, boyaka telefone. En tout cas, zala yo, tozala mpona kosoutenir yo te. Na bena obonga lisusu bato ebele te, bato ebele na obonga lisusu te mpo bato baosola te. Soki obonga nde. Voilà, merci beaucoup. Nabosani vraiment mama na ngai, mama Patience Lokanga depuis ville ya Charlotte. Mireille Lokanga, napesi vraiment bote ebele esika bozali. Donc wana mama spirituel na ngai. Voilà, merci beaucoup. Merci à papa Valère Ngwanza, Ngwanza ya ba Valère. Wana moni lisusu mama Brigitte Nkongo, motema papa Willy Kongo. Patrick Tshisekedi Maboko, Banque Famille Royale. Hein, et pourquoi pas Aya Buli Musheni Konda Mboka et Tolomo. Naseki mpo na na kanda te. Merci à mama Anto Stret, motema Mario Stret na kati ya Suisse. Bongo tokomi mpenza na suka ya émission na biso. Conseil mwa moke na ndeko na biso Kiodo. Kiodo, moi je suis Kiodo. Moi, je suis Kiodo. Donc problème eza te, je suis Florian Massamba Kiodo. Florian Massamba Kiodo, mingi ya koloba eza te. Likambo eyeli yo, obomi no mutu te, lobi nango zizu, oyibi mpe eloko ya mutu te. Eza kaka ya mabe eza parce que oza na droit ya kosala yango, parce que eza sentiment ya nzoto na yo. Mabe kaka eza parce que eza publié na bato. Oyo apublie yango, bolimbisi moto apublie yango. Nzambe alimbisa ye, Nzambe amono mpenza, alimbisa yo mpo aloko osali yango mpona sentiment. Soki mpe eza mwasi, c'est bon. Soki mpe eza mwasi te, telefone ebungaki, c'est bon. Nzambe apambola yo, Nzambe amona bino. Donc merci beaucoup. Mutu nyonso obengo Kiodo, oyo oyebi ke ya yo, et surtout bacomédien Kiodo, yamba, koboya koyamba mutu te. Oyambi so omoni mutu alobeli yo mabe, olieke oyamba ye, olieke olobele mabe, kolobele te, tika ye bongo. Mpo so olobi obloke na minute oyo, oke olobake obloke, tandis ka koluka lobaloba, tika yango. Temps oyo ekozala temps makambo eleka, parce que likambo ezwalango ata 2 mois te, ezwalaka un mois, eza ebele. Donc ça va passer. Ka nde bato nyonso balobaka ke ça va passer, ça va se passer. Merci beaucoup. Tokumui bongo na suka émission na biso. Tokutani bongo bana nsima. Merci na baye nyonso bolandaki biso. Bacommentaire na bino, pardon, bofinga biso te, botenir biso rigueur te. Ah, no, bofinga te, parce que boya ofinga boye, likambo eza yango ya malonga te, mais bobandi ofinga bino biso. Mafinga na nga nde déjà pasi. Nga si na mesana, ah, zizu nga kuta Nakoka tofingi nga si na mesana. Donc okovoda kutu ye Ah, kovoda nzambe kaka abangela yango. ye alinga kutu nde bafinga ye. So Nzambe bofingi abangela. etalukaka nde bofinga. Ah. Merci beaucoup, tokutani bongo mbala na nsima. Bye bye. Bisous, bye. Bye. Kota na Jordan Ayikwa TV. Kota, kota, s'abonner na yo ya ya. Kota, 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 kota na Jordan Ayikwa TV. Kota kosepela. Kota na Jordan Ayikwa.